Yango moni, bandeko ya Congo Central, bon, neti bandeko na biso ya Bundu dia Congo, nakoprofiter mpona koloba na bandeko, bon, tosambela mpe mpona bandeko na biso. Soki balobaki ndeko na biso Ne Muanda Nsemi aza touché na motu, tosambela, totya bango na balosambo, bomoto mpe ezala, mpo minganga bato balobaki bongo. Nakosenga na bandeko ya Congo Central nyonso, na makambo oyo ezoleka lelo, bazonga na lusansu ya Bakongo ya Congo dia Ntotila, mpo bayeba likambo ya Wene na Nsaku ne Vunta Kimambu Mavyoka kati kwa Nsaku ne Vunda ye Wene Kimambu Maluta ya kati ki Nsaku ne Vunda ye Ntinu Wene bukabela yungungu evo bukabela yungungu mutandu bya vyoka. Eli koloba nini, Mfumu Nkusu? Nalobi na oyo bayokaka kikongo. Bayoki. Bayoki. Nalobi kaka bazonga na histoire mpo bakende koyeba nini na nini elekaka na ntango wana ya Ntino Wene na Nsaku ne Vunda, mpo lelo toyeba kose fixer. Faut toluka toyeba maye ya kala. Soki tolobi na Congo Central ke longola na motu na yo ezaleli ya koloba ke mundele nde ayaka kosangisa, eza lokuta. Tomisangana wuta kala. Bon, tomoni biso bato toza nano bana ya koko moko, toza nano bana ya tata moko, mama moko. Towuti na eteni ya lac Nyanza. Ndenge tozali bo entre lac Nyanza na lac Tanganyika, bakoko na biso ya yambo bazalela wana. Wana Bakongo to Bayindo nyonso? Bayindo banso. Lokota oyo boyokaka bazoloba lelo Bakongo, kikongo ewuti na lukongo, lokota ya yambo tolobaka. Donc moyindo nyonso na monoko na ye alobaka lukongo eza na kati. Nalobi bien, moyindo nyonso, bankota nyonso ya bayindo, kota na kati, okokende kokuta yango lokota wana. Oyo baloba na ebandeli. Oyo baloba na ebandeli.